Yesu opema. Telema binela nzambe bateli okina mokola lelo bele basili na mokufa. Bandina kemo yokumama ya yokumama. Silana mai yokumama Jésus Yawe yokumama ya. Hosanna alléluia Hosanna alléluia. Hosanna kosina Yuda yes Hosanna alléluia. Hosanna libanga na tsalo Hosanna alléluia. Oh nzamba chapelle na yembelio Yesu na ngaye. Hosanna kosina Yuda Hosanna alléluia. Telema yembela nzambe telema yembela nzambe telema. Yembosana, Yembosana, oh Yembosana, Yembosana, oh Yembosana, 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 Yembosana. Bina, yes. Yembosana, oh Yembosana, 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 Yembosana. Kolo Yesu kumama, kumama mwana na nzambe, kumama na yo Yesu ya batelinga abesinga pema kumama, zamba depo na yembeli kumama Yesu kumama mo santo Yesu ngana mboka unana mboka na kata kokombe mutala nangaye wakatana ziloti kusha yako lata kitena liputa ya mama nanga loposo ya zoto mafuta ya mbila kumama Yesu yo lele samba koyemba Wazwanga mosika unana mboka na kata kokombe mutala nangaye wakatana ziloti kusha yako lata kitena liputa ya mama nanga loposo ya zoto se mafuta ya mbila kumama mosato yo lele kumama mosato Abeta mololo maboko beta Yesu beta maboko abeta mololo kumama wapesinga pema nazana pema kumama Yesu hey kumama mosatwe hey we are passing November nabina debne mama nabina ni mosatwe papa mala kumama Yesu hey hallelujah
kolingaka mingi oyebi malamu kolingakanga mpe nayebi malamu ei maranate maranate ei maranate masiya basonge oswanga bamone oswanga bamone oswanga bamone oswanga bamone oswanga bamone oswanga bina bina bina. Tovandi na kombo na Yesu Masia. Presse de l'ordre. Osana témoignage kubomba yango te. Kene na sima komisa kombo kalatoro lega pour témoigner. Sans plus tarder, tozo le appel adoration. Toko fongola ba Biblia na biso. Toko tanga na Psaume 126. Na kotanga verset ya yambo. Bino ami bale kino na suka. Psaume 126. Tozo tanga na mongongo makasi. Wana toko tanga yango pe kokisama na ba mo na biso. Totangi na kombo na Yesu Masia. Quand l'Éternel ramena les captifs de Sion, nous étions comme ceux qui font un rêve. L'Éternel a fait pour nous de grandes choses, nous sommes dans la joie. Totangi verset 5-6 na mongo makasi bisonyo sur 1 des 3. Ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec chant d'allégresse. C'est lui qui marche en pleurant quand il porte la sémence, revient avec allégresse quand il porte ses gerbes. Okobimana tongwa lelo na bayembo na monoko na kombo na Yesu. Yango kozala partage na kombo na Yesu, to beteli Yesu maboko makasi. Praise the Lord. Ozana témoignage les kana si makalami nte ko le kapona ko tatola. Tozo sambela boye na intercession oyo koloba Père, merci pona sanza oyo komi na suka pe na bonté na yo, fidélité na yo, pe lo boko no ya bobatelami na bomo na biso nyonso. Lamentation 3 22 23. Les bontés de l'Éternel ne sont plus épuisées et ses compassions ne sont pas à leur terme. Elle renouvelle chaque matin et ta fidélité est grande. Praise the Lord. Papa na kombo na Yesu matondi pona sanza oyo komi na suka pe bonté na yo, fidélité na yo, pe lo boko na bobatelami mokolo na mokolo. Telema tobandi ko pesa Yesu merci. Tozoko tonda ye oeza culte action de grâce loba papa toye koloba na merci. Koloba no matondi pona sanza oyo komi na suka sanza oyo yame. Topesio merci pona suka ya sanza oyo. Topesio merci pona bonté na yo. Topesio merci pona fidélité na yo. Topesio merci pona loboko na bobatelami. Motonyon sa zia ko telema s'il vous plaît. Brazi katoka pa. Papa tolobi merci. Papa to tondi yo. Toye ko célébrer yo. Pona bonté na yo, pona fidélité na yo, pona loboko na yo, yabo batelami, katikat na biso na sanza oyame, ibrazu katekapa, e katu mande kapashi kateyapa, prezeze katu kamande, brazo katekapa, eskozolo mana Yesu merci, papa to tondi yo, to pesio merci, to célébrer comme na yo, pona bonté, fidélité, loboko na ya protection, tout au long na mois de mai, ibraze katekapa, katu shikateka manderaba, brazo koto, katu minde kapashi, braze kateka pashi, razaza, brako mande kapashi koto, lobana Yesu merci, pona bonté, fidélité, loboko na ya protection,
Jésus, pour tes compassions. Merci Jésus, pour ta bonté. Merci Jésus, pour ta main protectrice. Braza kata, katu kamande, preze kete kapa, I braza zakate kapashi, brakomandeka, kato, preze kete, I brazi kandi kapa, katu shikate kapareza, braze kande kapa. Papa, Tolobi, merci. Parce que ma cambozo sala, elle qui est pelée. Merci pour ta bonté. Merci pour ta fidélité. Et ta main protectrice. Papa, to betelio maboko célébration. Ba musuzu bavandi. To ye wako célébrer Yesu. Eza culte ya supplication te. Ya célébration. Betele Yesu ba cri de joie. Brazu kategapa. E presese. I brakamande kapa. E katu shikategapa. Dans le nom précieux de Jésus, nous avons ainsi remercié. Tovandi, s'il vous plaît. Petela ensemble maboko o abateli biso mois de mai mobimba. Praise the living God. S'il vous plaît, ce qu'on a un témoignage que bombate, kende libanda o s'inscrire et kalate bakobenga yo oya kotatu la merveille ensemble. C'est le temps des annonces. C'est qu'on a biso nous auto prêter attention à l'annonce oyo parce que yango des autres musa biso semaine oyo mobimba. Et tonga chapelle de vainqueurs international station Lemba et bina ko souhaiter biso nyonso boye malamu na ndako bilembo pe abikamwa esika oyo Yesu Masia azobongo la bomo ya moko na moko pe azopesa biso ba témoignage tolobi amen. Annonce liboso ezabongo annonce spéciale. Secrétariat etonga ezoko informé biso ete pasteur aeba kako yamba mokolo nyonso ko banda mokolo ya lundi kino vendredi na ngonga ya 7h kino 11h. Yango wana tango za na problème etali assistance spirituelle, conseil pastoral to orientation et sengena o se présenter na bureau ya secrétariat. Deuxièmement, journée d'alliance ya trompette, note que lundi ya mokolo ya lobby et kozala bongo le 1er juin 2026 eza bongo période moko eza ko marqué na milliers ya année pe esenge na fidèle nyonso aza encouragé aya epa ya nzambe na prémisse na ye na action de grâce pour que oyeba na ko consacrer o ezali mois ya sika na maboko ya nzambe. Troisièmement, heure d'alliance de prière, notez que ba programme na biso ya tongo oyebenga bongo heure d'alliance de prière et koyeba na kokoba na mokolo ya mardi de kino vendredi le 6 avril 2026 awa na etonga pe na ba satellite na biso nyonso tokokutana kuna et notez que eza ba moment moko oyo tokutanaka pona ko bondela pour que nzambe aeba na ko exaucer ba prière na biso pe ngonga eza 6h kino 7h yango esenge na yo oya ko bandaka mokolo na yo na présence ya nzambe. Quatrièmement, comité ya mariage ezoko annoncer biso ke ezane sengo ya ko présenter biso to bandeko moko mibale oyo ba décider pour que ba sangana na nzela ya kobalana ezabongo ndeko moko pasteur Gédéon pe mademoiselle Esther to beteli nzambe maboko makasi et bango ba se présenter pour que na intention va se réunir na consécration à mariage et kozala bongo le 6 juin 2026 na ngonga ya 10h awana esika yango to sengete biso nyonso to soutenir bango spirituellement financièrement pour que biso pe to s'attacher na lipamboli oyo yango esenge na biso nyonso to kutana na samedi oyo to célébrer ensemble na bango. Cinquièmement, coordination ya cellule to ba satellite na biso, coordination ya ba satellite pe ba cellule ezoko informer na ba opérateur nyonso ya ba cellule pe ya ba satellite ke programme moko ya renforcement ya ba capacité to pe ya bonne préparation ya ba enseignement pe suivi et kozala bongo chaque lundi na yango eza na réunion moko oyo eza prévu na pasteur résident juste après 3e culte yango basengete excuse moko te et kozala acceptable na soki ozangi na réunion wana oza opérateur ya cellule oza secrétaire oza topé ya leader ya satellite esenge na otikala juste après 3e culte. Département ya intercession ezokoya ko tonda nzambe balobi ete baprondi bapesi nzambe merci pamba te topé na moto nyonso ayebaki na kobima pour na visite ya orphelinat oyo ezalaki bongo effectué samedi
yango zambe azwa lokumu pamba te akitisi susu mapamboli likolo na bango. Sixièmement, renforcement spirituel. Programme na biso ya renforcement spirituel ya mois de juin ekobanda mercredi le 3 kino vendredi le 5 na 16h30. Yango esenga na biso nyonso toya na eta ya jeune pe tokoya ko rompre ngo na table ya communion pe yaka na kondima na yo pe batante na yo pour que Nzambe a bongolango ba témoignage. Communication, équipe ya communication ils ont informé biso que atie ba plateforme ya réseaux sociaux et belé en ligne. Le col à YouTube, les abonnés CVI Lemba, TikTok CVI Lemba, Instagram CVI Lemba, Facebook Chapelle des Vainqueurs, Lemba Kinshasa. Pe ezana groupe WhatsApp moko eza disponible. Je pense que ba affiché ba numéro ya groupe wana WhatsApp na télévision na biso okomi pour que okota na kati. Pe soko comprendre te aucun na bureau ya secrétariat pour que ozo ba information mususu. Yango sengeli ngana yo to s'abonner, to aimer, to partager pour que to soutenir œuvre ya Nzambe. Praise the living God. Huitièmement, investissement dans les royaumes. Kobo sanate osa kite na ba venyoso ozo kepa Nzambe ndaki sa sacrifice à Shiloh, dîme, offrande d'adoration, offrande de prophète, semence nyonso. Pe tango zo salango zambalola akofongola likolo po na yo pe okosoba récompense kouta epai ya Nzambe. Neuvièmement, cellule de maison na ba communion fraternelle na biso oyo tokuta na ba samedi nyonso na ba différentes cellules na biso. Notez que ce samedi oyo tokokuta na ngonga ya 17h. Yango esenge na nga na yo toza na ba cellule te to luka cellule moko oyo nzinga pour que to kende. Pe soko lingo pesa ndako na yo juste pour na 1 heure d'ita pour na Nzambe oleki na bureau ya secrétariat opesi adresse papa na biso akoleka po a dédicacer ndako wana. Dixièmement, sommet ya revêtement ya puissance. Tokoza na sommet ya revêtement ya puissance pour na mois de juin. Et kozala bongo samedi na esika oyo na ngonga ya 7h. Notez que Air d'Alliance et kozala te samedi biso nyonso tokutani awa na 7h pour que toya kozwa puissance oyo kotambwisa biso dira mois mobimba. Yango basengi ba pasteur baza ordonné, ba diacre, ba membre ya comité, ya coordination ba cellule de maison, ba leader adjoint, pe ba secrétaire na bango boya pour que to honorer Zambe na présence na biso na sommet wana. Pe tanto kozane sika oyo moko na moko Zambe akoyeba komimonisa pe ezabongo rendez-vous spirituel o biso nyonso o totangi bakombo esengeli na biso te tozanga. Onzièmement, baptême d'eau par immersion. Yeba ete nasima koyamba Yesu Masia lokola mokonzi pe mobikisi na bomoi na yo ezabongo important oyeba na ko accomplir o eza ordonnance ya royaume pour que ozala baptisé na nzela ya mai. Yango esengi na biso oyo ozwana nu baptême te samedi ya le 13 juin 2026 na ngonga ya 7h juste après Air d'Alliance de prière kobo sanate oyene sika oyo pe oyena elamba oyo okochange na sima ya kozinda na mai pe note ke eza na certificat moko ekopesa melayo soki osilisi soki ozwi baptême. Babuku recommandé to ba livre oyo eza recommandé na mois de juin oyo ekomami na papa na biso l'évêque David Depo, la puissance transformatrice de la parole, la force de la liberté, Satan va t'en pour vaincre. Yeba ete ba livre onyonso ezabongo pe disponible na bookshop na biso. Leka osomba ozo kopi moko pona édification na yo na nzela ya kondima. Bonne nouvelle, bonne nouvelle, bonne nouvelle. Sangomala Mozake dimanche prochain ezabongo le 7 juin 2027 tokoza na culte na biso ya entrée prophétique ya mois de juin. Yango esengelinga na yo to yana ba invité ba nouveau converti pe ba proche o bazanzinga zinga na biso pour que ba vivre ba merveille oyo Nzambe abongiseli biso na nzela ya mayanga ni wana. Premier culte ekobanda bongo 7h juste ekozala bongo na anglais français. Deuxième culte ekobanda 9h kino 11h et culte asuka 9h kino 13h anglais lingala. Exhortation biblique, Proverbe 10:5. Celui qui amasse pendant l'été est un fils prudent.
Celui qui dort pendant la moisson est un fils qui fait honte. Et c'est un nayo, tout ça la évangélisation priorité semaine oyo. Tome mamili mwasika pe nzambe tout ça la suivi na ba o bazoyate et tant tozo salango récompense na biso ekozala visible na miso ya bato. Jésus-Christ est Seigneur, opa mama ki na banos oyo betela nzambe maboko makasi. Betela nzambe maboko makasi. Wanozo betela mutu. Est-ce que vous en avez sengo? Vous en avez dernier dimanche à moi oyo. La mort n'a pas de jour férié. Vous en avez kundate, vous en avez royaume nzambe lelo. Est-ce que vous betela nzambe maboko makasi parti? Abatelo na moi o mobimba. Est-ce que vous célébrez na ba cri de joie place les amio? Praise the Lord. C'est le temps des témoignages. C'est le temps de la percée. Tous autant ba témoignage ba tineli biso, ce qu'on appelle un témoignage aux awa ou kolekape rapidement qu'on partager témoignage na yo. Sœur na biso Florence ayo kotonda nzambe pona 9 ans ya mariage na yo ezalaki brisé eza bongo restauré. Betela nzambe maboko makasi. Ayo kotonda nzambe alobi ete année oyo eza année moko oyo totalisa eza vraiment meilleure année na ye depuis abanda kosalela nzambe. Wana agenda prophétique ya merveille double zo continuer. Ndekolobi ete adosela nzambe na motema ne mobimba kokende kosambela pona royaume etonga pe en même temps kopanza sango malamu bisika nyoso. Nango wana asakrochaki pe na parole prophétique pe lokola na ndoto nzambe abongoli situation na ye ezalaki na dimanche moko ya Sainte Seine wana akwai kobima na kilte wana abengaki mobali na ye o bakabwana ça fait 9 ans déjà mukolo wana andimaki ayaki pe aramenaki ye kokuta na bango ezalaki réconciliation totale. Lelo malgré be fort nyonso basala eba ko permettre bango te na niveau ya famille po ete ba kosangana mais appel wana mukolo wana ezongisa bango ensemble pe lelo mariage na bango dotambola normalement pe eza restauré totalement yango azongi na tongo lelo kopesa nzambe merci betela nzambe maboko makasi est-ce que betela nzambe maboko makasi pour la restauration wana tolandi témoignage en ndeko na biso. Praise the Lord. Praise the mighty God. Comme on a frère Daniel, nous adolescents, nous servons dans le département intercession au niveau de l'adolescence. Cela s'est fait depuis le 8 mai. Pendant qu'on travaillait dans le bureau d'échange, sans pourtant le savoir, donc comme d'habitude, dans nos changé bon nangai, ba criminel peut bailler peut ko changer bon sans pourtant le savoir que c'est des criminels. Ba peut singa monnaie enfin que na changer bon on appelle ça bon franc. Tant on a continué guichet de sorte qu'on appelle ça bon franc. Parce que tant on a sauté les directement ba braquer ngai. Tant ba braquer ngai, allez moro na bongo a côté na guichet a fongoli guichet a jimbongo tout à franc na ça qui nango vu que un bon dollar vraiment ça qui acheté croyant qu'il na jimbongo ya dollar na bombi a insisté de sorte qu'il na payé ça y mbongo en dollar mais il allait quitter. Allez aya quand c'est le quoi na bombi mbongo en dollar na sorti na bongo batiki nga 2 balles na 2 jambes na ngai tant que hôpital ba bisinga bouger non mi s'appelle makono total la soki babala ngo e pénétrer na mikuwa. Gloire à Dieu, ba les igata ko fracturer ata mukwa na ngate. Aujourd'hui je peux marcher zamba zo la sanga qui a service na na zo sala ezala kaya pambate tant on a tele makaliboso ya ba pona ko servir zamba monaka pe accrochaka achaka ba point yango na ye ko rendre grâce na nzambe liboso na bino. Betela nzambe maboko makasi soko mona ba témoignage na sika oyo Jésus-Christ est Seigneur. Soki yo penzamba ko exempté yo sanza yo betela nkolo maboko maboko maboko. Praise the Lord. Sans plus tarder tozotanga o ezali épître comme un évêque David de dépôt o intitulé s'appuyer sur la protection prophétique en ces temps difficiles. Ko kangama na maloba ya ko batela ma ya bosakoli pona tango o ya pasi. Salutations des portes ouvertes au nom de Jésus-Christ et nous disons Amen. Nous avons vu comment David s'était réfugié auprès du prophète Samuel, afin que la main du roi Saul, son ennemi, girait et se mette